Mbote mingi bandeko balandi émission nanga tozo kende wapi. Émission tozo kende wapi ça pour un changement de mentalité. Vraiment ça pour permettre biso to avancer to progresser na kati mentalité moko ya malamu. Alors na kati émission oyo nga mama Moisanza, mama Nicole na lobela makambo oyo tali communauté makambo oyo eza ebele. Alors na lobela makambo oyo na lobaka changement de mentalité. D'abord na kati émission na ngai eza pour un changement de mentalité. Na kati wana eza na bato ebele bayebi mama Moisanza na aspect mususu ya makambo ya komela maki, ba misusu pe bayebi ngai lisusu pe na makambo ya poso, ba misusu bayebi ngai pe keno conseil na ndenge ya makambo ebele oyo tokutana nango na kati ya communauté na biso. Alors na kati ya émission oyo eza pe na bato mususu oyo nano bo découvrir nga comme il faut te mususu oyo ka mususu solane maman Nicole en tout cas na visita ki YouTube na yo na moni ba témoignage ya bato mususu ba meli ba maki ba biki en tout cas tango oza abonné. D'abord on a ça merci beaucoup na ba ndeko na biso ba boza ko s'abonner tango oza ko s'abonner tango ozui grâce ya ko découvrir ba émission net oyo ya ngai vraiment les grâce mingi bonjour ba maman nanga. Donc je dois vraiment t'en yo beaucoup plus ya kolanda kaba vidéo ozolanda pe po okoki koya na esprit net obiki maman Nicole na ye po na bouton na ye po na tâche na ye po na teinture na ngeza uniformité mais kuna msusu malgré poso mais ozalaka pe na problème msusu ya kobota ozalaka pe msusu na problème msusu ya kiste ozalaka pe na problème msusu makile kangama yo. Donc tout ça au moins na kati ya émission oyo oko se retrouver en même temps obongisi poso ndenge bandeko misusu bazali kosala omona abongisa poso na ye na kati émission oyo amelaka pe maki parce que malgré bandeko misusu boza kosalela pe mama Nicole ba témoignage pe ya malamu boza ko témoigner atozu courage wana ya ko témoigner pa na ngate mais tant que osaleli mayele oyo ofuteli yango mbongo te opeseli yango pe dimité mais témoigner quand même monene ya Nzambe à travers mutu oyo azwaka temps ya kofanda. Coucou maman Sylvie Matondo, coucou maman Berthe. Donc il faut que témoigner ka bandeko na biso ba noir to témoigner monene ya Nzambe yo msusu grâce émission oyo au soutenir yango te passer na ndenge ya logique des choses normalement o eza de boko ya Nzambe si ke bikisi yo ndeko nanga faut qu'on pesa toujours soutien pour musala Nzambe kende liboso mais ezali volonté ya bandeko ebele. Bon coucou maman Hélène Manoucha mais tatolaka monene na Nzambe tango ozomona mutu mususu azoya ko passer critique mais yo grâce à émission oyo okende hôpital te mwana na yo nini asthme ici là nini malade ya ndeke ici là yo moko miome na yo koya kiste na yo koya. Donc Nzambe batatolaka ye surtout soki azoutilize bana na ye parce que noki tokoya ko risquer kana na Nzambe pe ezalaka musika te. Bible lobi aza lent en colère et riche en beauté. Alors lelo na memeli bandeko nanga mususu kaka nde lobaka 1+1 tango naza koloba bongisa poso eza telisa poso te nga naza na école ya formation bongisa poso nalobaka yango poso moko ekoéchappe ngeza te na butu nyonso atomoni ke non oza na babutu esopaneli yo lelo. En tout cas, Lukanga na privé. Zamba salinga grâce na yeko découvrir encore dernière encore solution. Donc balbaka quelquefois le malheur est bon. Malgré nazala qui vraiment un peu déçu, ya komo na bande konanga dernièrement vidéo na salaki na koki ko répéter angote na zu fuite ke baza ebele basio oyo balandaka oyo baza koteka na sima mutu na nga na biloko nazo lakisa gratuit na yoki ba fuite ebele baza tellement ebele même si to sans charger na mutu moko parce que to moni a s'afficher mais les restes ba bomba mina ndako masumu ya bino moko na Nzambe metala Nzambe oyo asali biso na découvrir eloko moko donc na comprendre ki te eloko wana ata soko za na bouton ndenge ni opakoli yango lo ba mama Nicole cortisol a kosa donc bouton penza moni pendia elali na lobaki yango ke donc mbende na lobaka na bandeko nga naza bongisa poso te naza telisa poso atozo mona poso na ngai boizonga toujours na ba vidéo ya ba YouTube nanga okomona avant après eza facilité peut-être yo zo ko envier peut-être yo ko critiquer Moisanza kosa ka biso te akosaka bato nsu bomoni na lakisaki bino déjà
biloko oyo emso kokanisaka na kokosaka bino. Donc oyo azondima nga gloire à Dieu parce que ntango ozokozala convaincu omona ekokutenge eloko te lelo na memeli bino grand masolo ntango nalobaka implice na sire ntango naloba nga nalobaka avec une fois avec action na sasi oyo susu carton ya guess na elio jamais ndenge eza wana moto komona tala sandale na biso ya guess oyo eza nanu ya sika sandale ya sika nazo bato oyo bazaka na Suisse bazomona toujours prix oyo 229 francs suisses. Donc na euro ezosala biso to baneti ba 200 euros kaka. Donc oui ba 200 euros. Mais ngai nazwa sandale oyo ya guess na 30 euros. Tango nga na ye pona bato yo bayebi ba masolo bato bazomona musika bato bazomona ba faire bato bazomona ba commerce bato yo baza komona ke babi grâce à émission oyo ezate po oya ko profiter na nga nazoba na tout le monde que non on se moque pas de Dieu. Mutu asala kamusala na ye avec la sincérité, avec compassion, ya ke non bande comme susu ba profiter. Lelo na fandi na oki ojo maman moko. Alobi maman Nicole, en tout cas vraiment Nzambe apambola yo na komanda biloko te kaka ba biloko ba YouTube oyo bato ba expliquer ka bato bebisanga poso. Kolandaka conseil na yo makamba ba maki bani na meli. Ozo mona mutu na pesinga eloko te mais tant que mutu wana motema yeza kimia Nzambe opambola nga mais soki Nzambe azomonana nazolela na kombo na yo ke bana kanda na Nzambe ngai na yaka na émission te po yo oprofite na nga te yo nde oza wana ntango moni obi moni neti nga na ye okokozala na mbongo nde nalobaka oza na fin fo ata na Suisse awa omona pe boyebi bati tokokozala miso na 30 euros no ezotraîner mais omona boyebi Manikola lati fantaisie kitoko mpo na tie bracelet te mais omona boye poste ezali partout poste kokoma bakoko kokoti selo yango ata nini sandalo ya gesi oboye ponga ndenge nazwa yango nde nazoba ata nde nazozwa yango na baprix ya se mais eza négociation tokonégocier parce que il faut la chic il faut la soin il faut na kati émission oyo eloko émission ezali 200 et puis yo zwa yango émission na 50 émission zwa yango na C à 50 mais émission bazo comprendre kaka vision ya moninga te. Mais nga vision nanga na ko s'arrêter te donc na ko continuer na bato yo bazali na respect ya musala nanga et puis ba mama nanga ba miso bozo la na temps na ko banda ko pesa ba prix awa elingi lobate nde na mona ki dernièrement na ki ko laksa ba biloko mususu ba mama miso ba kotelinga tango na laksa ki ba maputa ya 10 euros ba mama miso ba kotelinga maman Nicole na lingi comment commander 4 pièces à maputa na ya 10 euros non et loko nga na sombi na 10 euros nga na ko ya ko tekelo na 10 euros te quand même si na sombi net sandala guess oyo tango na zoloba ke non na loba ki biso tozana ba magasin oya dégriffé ba congolais mais ba africaine mingi pe ba yebi magasin wana pété ba yebi te magasin oyo koko se retrouver na ba griffe nyonso tout et puis ndenge za yango nazoloba ke non eloko nyonso tout na mokili soki muto alakisi yo te okoko yeba te botala lelo bakamba bato basalinga bandeko na ngai yango na yebisaki tantine moko na lobi tantine ti bomona nga na ya kolakisaka babiloko miso omoni muto alakisi gel douche oyo omoni muto alakisi l'huile juste oyo oyebi te misu na pakola yango bimisanga pe bouton misusu egratanga poso au moment unga na souffrir na poso po bino bo profiter nango mais botala ba merci bato misu bazopesa nga grâce na bino lelo nga na ko lakisa su ba biloko na nga te parce que au moment unga na ko continuer neti mama moko pesa nga conseil ya mabe maman Nicole kolanda te yo continuer ka kolakisa pona nini yango baninga basi baya komonela nga comme ça au moment unga naza kolakisa bango bazoteka neti izana bato misusu baoteka na 10 bato misusu baoteka moko na 6 euros sikoyo yazolia nga sikoyo olobaka na nga ke Nzambe mutu kaka muto opambola wana eza ba conseil ya mabe bandeko na biso Nzambe tanga apesi yo vraiment lipamboli apesi yo grâce wana ya mayele apesi yo don ekoki kozala en désordre te faut ezala bien encadré botika kuku mama Maria Futila botika ba conseil ya mabe mama kotala tiki olakisaka kaka non soki lelo mutu oyo akoki kozala vraiment na mbongo to azwa pendia ba récompense comme il faut eza mutu lokola nga na internet tozwi nanu ba santé na bino nazwi nanu baposo ya bato misusu ebongi gratuit mais toujours tant nga nazo dénoncer boye po nazoloba bien changement de mentalité nga na tekaka avec changement de mentalité nga na salaka ba émission avec to avancer eloko oyo
noir azosala effort obike mwana mwasi oyo ndeko na biso africaine azosala effort ya koessaye un peu komitika mpo biso tozala bien ndenge nini eloko ni biso tokoki kosala biso mpe tochange mentalité na biso eno ezalaka eno ekoma moto azali kolakisa eloko mpo bato nyonso baprofite lelo moto apemi ozomona ndenge tozali nazosabina eloko moko mpo bato biso bayebaka bainformation te omoni meme bato oyo bazokopase bacommande ya basite ya bajuste wana boyebi nini bango babanda nini baproduire depuis 1990 eloko ya 1990 est-ce que eza ya lelo te donc me yeba yango a cause mpe na biso bakoki kochange mpe lisusu makambo me yango moni aza koloba ke non boyeba yango bato miso okoya kopesa conseil oyo te mama kolanda te yolakisaka non nzambe ntango asali nga grâce apesi ngai don mwana na ngai kende don wana eza te ke non ngai nazalaka na mpiaka to ngai nazalaka na tristesse mutu mosusu abonga nango mais c'est un péché mais soki mutu wana mpe mutu mosusu ko akoki koavanse nango molai me nga mpe na profite te nani aza zoba eza nga eza mutu wana te alors makambo mosusu ezali ke non ça se mérite na mokili ezali ke non il faut bato baméritaka biso soki omoni meme bible ezoloba fouiller les mauvais compagnons parce que okoki kozala na camarade te ke azotongaka yo ozoyoka yango okangi ye camarade wana yo dapo yo omoni ke camarade wana azokritike est ce que okozala na motema te ya kobaye te okobaye okoloba ke non vomi nde azala sel ke mal accompagné oza komona yango nazoloba ke non soki ekozala na baémission oyo koki kozala ke non botombola yango boloba ke nasombeli mwasi oyo caméra nasombeli mwasi oyo micro nasombeli mwasi oyo super eza baémission oyo tellement eza na bato oyo ebele babangaka nzambe nazoba bie bobangaka nzambe te bamisusu pourquoi parce que quand nzambe aza koutilize moto ntango yo ozo koseme directement ozo koreconnaître quand même que non c'est Dieu qui a agir parce que ntango nzambe apambo abikisi yo na myomi na fibrone to na kyste to na kosukoso ya mwana na yo to na maladi moko ozalaka nango ça fait des années exact que non parce que l'émission na telaki émission non la personne a eu combat moi des fois je suis combattu spirituellement parce que pour yo guérison na yo et ça accomplit ba miso soyez baraté parce que le diable a une place guérison ezalité alors au moment où émission on a présenté ba émission boye mais après on a zonga na prière na bandi ko sambela pona bato miso nzambe bato baza komela bamaki bato baza kosala bu Seigneur sala quelque chose agir donc naza non amour ya intérêt mais une fois que Dieu agir normalement oza na droit ya ko bénir esika oyo Nzambe a visité yo mais il y a les autres baza na bango ils s'en foutent beaucoup plus ba monsieur surtout ya lobi ya la kisi izana ya la kisi juste biso to profiter non Bible bitanga pesaka vision pesaka pe provision na ebisi bino bandeko nanga nazali na secret moko donc na ko bando travailler na sagesse discrétion parce que sagesse coûte parce que biloko na ngai tout ekozala en privé na sens que oye ko sala consultation ataku tongo parce que na ko laksama ya maki pe bozo peso ba bouton donc bokeba même na moyo ezo ko s'afficher ngala moyo na été nazaka na nga pe bo nazate na bomba poso na ngai na chapeau non parce que na yebi technique nini comment na ko affronter moyo wana alors ezala ba savon mususu boza ko utiliser na minute yo na ngina sala appel bomoni malili bongsaka poso bien mais il faut ko éviter moyo alors ba mayele mususu na koki ko bibisango lisusu na net boité parce que na monike africain mususu ba ko changer penza te même ba maman mususu boza ko talanga bozo yoka pe boso salango pe nanko bozokisi motema na ngai j'étais la personne que fallait nazala béni plus mais naza combati na bato oyo baye komela ba maya maki baye kobika voilà comment bato mususu bozo manquer nzambe respect lelo eza dimanche ndeko quand osengaka nzambe pardon il faut senga même pardon pour na émission oyo Coucou la patronne, maman patience Basakuba. Faut le baquer. Seigneur, j'ai été injuste devant ta fille. Mais c'était une dame. Oyo keno grâce à ba émission naye, eza ba émission ya kofinga ba se ba mama te, ba émission ko sala bote grâce à émission naye, mon mari il était guéri. Ma fille azala qui guéri. On se moque pas de Dieu.
Et langage nayebi bino. Nayebi pourquoi na lobi parce que Dieu m'a fortifié a révélé nga makamsusu. Ya kopesa ngai courage na kati émission. Parce que naza être humain eza facilité que muto atekaka biloko. Yo so mona yango. Aya kolakisa batu biloko misusu ope batu bazo bonga. Donc pour nous non, je suis la personne naza na besoin ya mbongo mais naza na besoin ya amour du prochain de quatre. Parce que moi na makamsu c'est ça. Relation pe edaka, mbongo pe est important. Côté mususu pe ko solo la pe est important. Bota. Na ye na carton eza original. Eza te ke babilo ko bangwanju te. Na sabino na ke na saki o ya Gucci. Pour nous battu sous relation comment est important. Ça que yo batu mingi ba yebi maman la patronne Masakuba maman Patience ayebi Tessin Suisse almanique Suisse italien pardon Tessin kuna eza ba magasin o ya ba griffe bateka ka ba musicien même mingi même ya Congo abiso bando sa ba concert na mo ba kiti kuna na ba mendrizo kuna. Alors, sœur nabiso moko ya mutabangala, ndekone ya mwasi abala mundele wana siko ya salaka na magasin wana. Ba magasin ba marque wana Tessin na Dolce Gabbana. So bango bazana ba pourcent, bazana ba nini ba avantage na bango. Et puis siko yo ba pesa ka bango ba carte. Muna ba pesi bango ba carte. Ceux qui par exemple neti saki chose aki na ngona 800, to zaki na 1000. M à 50% va quitter ici, bango M va 70%, mais bango bazan a droit à cause na magasin. On dit ça que ça fait déjà ça fait 5 ans yango nazala nango o ya Gucci o ya bac o. Et puis, ozomona ça on appelle ça ba chemise ba Versace, appelle ça ba chemise ba Ralph Lauren, ozomona bomoni certificat na ngwango. Mais ça que appelle ça ba sac belé. Na Dolce Gabbana na tekele po na zolo bana loba ngo émission na ngeko pesa commerce au moins parce que po na yeba osola émission na nga eko pesa yo penya commerce penja pe pesi yo commerce moni na ofungola ninya ya certificat ya sac yango numéro ya série yango nazo ba bien mutu na nga moko na média ça ba émission na tekele robe moko ya Versace ali moi sanza ba puis yo pesa oyo mais moi sanza pourquoi parce que omoni mutu apesi nga déjà yango oh Seigneur Jésus bato YouTube ndeko na biso YouTube bolimbisi portable koi alors na arranger bien ozomona ba masolo yango bato misusu ndenge eza po ya saki na opesa yango penza te na ndenge ya ligne parce que nayebi pourquoi bamaka misusu eza tambola bien na mokili sala bien na mokili eza na ba porte misusu nzambe akufungwela yo afungweleli yo par mutu boye emsu na kati émission oyo okoki pe emsu ko tourner mbongo na yo obalusi mbongo na yo neti baje neti yango metanga na zoloba moni neti boye emsu po bi na mbongo na wana mbongo no mais moi eloko moko ya chic po okoka no kosomba pete mais omoni pe émission obi maman Nicolas zola exception ba biloko boye ozomona tala na prix nango 220 et moi pe maman Nicolas bi tanga na zo na 30 euros tanga na zo na 30 euros na lobi te que non ngai na koyo te ka sandal o ya guest na 30 euros non on te na 30 euros te mais na koya ko solo nanga na privé que non maman en tout cas na na prix ya bo yo moko yebi déjà motema nanga ndenge za oyebi déjà que non maman soka lobi bo ndenge za wana miso kotina parce que pona essence nanga misusu na tana nga mais tant que ozali ndeko na ngai africain mutabangala na ko exagérer te parce que naza pona ko baxela bino implice mais pona que non yo pe ndenge za wana ozala te ke ya ko envier parce que ba noir mususu baza yo mona yenda leki yenda za danger tozo ke na malembe na ke na bagesse avant na ba bifalo net na lobaki ke non bande ko na ngai émission na ngai eza bomoi na zo la sabino ba sera ba fula tala oyo nini oyo d'antenne na la kisaki wana ozomona tala ezokota ba maputa nyonso émission pe okosela ngo lamba mais tout ça on a zo bato ko mutu ko nga bino bato obozoya na contre cœur bobi ke toko yiba ye mayele parce que neza biso pe to dondwa tant que nzamba zo mona mauvais cœur da bino et loko mon côté msusu ba mbongo wana ça va bien malaki ko bonga te zala simplement
zala po na frère na yo sœur na yo africain. C'est ça oyo mindele ba réussir et puis ba tongi mboka na bango. Parce que ngai tala ekokute ngelo koti na moni ndeko nanga mwasi po oyo boye ata soko lobi ba Nicole o to sala ba faire na koko mema na ngona magasin wana te mais na ba prix pe msu na koti sela yo yo po za la perdante te parce que yo po bona pe bo bi ke mami na revendre ngo toke lisusu oyo lisusu guess oyo toke na prix nango combien 100 eza 119 francs suisses. Alors guess oyo oya basket ozomona nazo yango parce que bino tango boza kolala ba faux blanc ba omoni mindele na baba omoni ba portugais ba faux blanc wana baza na solidarité koleka biso ba africain bango même musala omona musala penza bazui ba bengi ndeko na ye portugais bango omona o comprendre ba portugais ba tondi mais yo siko omona oza na volonté mama Hélène Manoucha ya ko benga africain mutamangala surtout biso batoto lobaninga oza na besoin benga mutamangala ya kosala na yo ozotala kaka ye à cause na ye bakolongolo musala à cause na ye okoloba abandi su kotonga yo voilà moi yango nazo koloba change s'il vous plaît bandeko na biso parce que eza na ba africain oyo bazali na ba bonne volonté même moi si moko ayebisa kinga mi mama nga naza prête même ya kufungula bato mususu lelo na tongi flat na tongi na ba net restaurant moko munene eza kaka mama babiloko ya bapoto ya ba moins cher babiloko misusu ozolakisa njoke kotsaka mbongo babiloko na biso ya ba solde po biso eza dégriffé eza question ko solde te obando okendo kuta kaka babiloko ya ba marque na ba prix nango ope ko bake na zui pe belé et puis na sali pe affaire mais babindele ba faux blanc wana ba Kosovo kanisa ba portugais soki mboluka muto mona portugais za chef azui ndeko na ye mais ndeko na yo mutamangala ta congolais okoza pe na volonté bina pese musala mais okotala ndeko no wana koya koyina yo akolinga bando remplacer place yo za chef équipe akomi kosala jalousie mal placé ote yependendi msozo ozo yebise sala loko boy akomi kosilika po yo ozo dicter la famille africaine même nzamba lobi l'humilité précède la gloire mais il faut aussi koyeba ko considérer quand on a komi kitsa donc ozo considérer aussi bandeko na yo parce que ngai nde na lobi boye moni oyo ozo imaginer nini guess oyo ya été oyo ya rose oyo kanso beti moi jean na yo kanso donc oza na sale pa ba coupe musu peza ba robe mususu pe boya liputa ekoki pe kokende mais kanisa soko zwi yango belé eloko ya 20 € euti na 100 €. Okoro tekela me ngata so na ndako penyo otekaka oyebisinga maani ko pianga 50 € na ozwako ata so bina pianga 60 € na kozwa parce que biso toza bata ba griffe obike o gesi penza na carton nango penza ndenge za wana bozo mona na mokili tango ozo vivre bien ozo yeba tenga na bandai kotala batu mususu na bandai ko tester batu mususu nazo tala bi metala bato yo tala moto azo yela nga na intérêt mais makambo eze belé tala oyeba même omoni ba poso yoko ebe baka ebonga kama il faut yeba babilo ngana na babilo ka ba poso ba stratégie ba poso belé yango mona lobi penyo ndenge kaka na yoka mutema pasi na makambo oyo utai koleka na comprendre nzamba pesinga formule moko na sali yango pona ba bouton nazala nde nazo loba na ko présenter yango pete na internet même ata o photo ata muta ko somba ngo pe na photo te ko somba ngo sans emballage eloko mona découvrir boko zwa yango sans emballage soki par exemple même soki boko regretter bolobi mais maman Nicole Kalazaki ko boete eza pona na zwa mayele eza énergie quand ça fait combien d'années na fandi na yeko oyo lobela makama ya maki kutu na banda ko loba na zemi mais bande kona biso ya ba africain en tout cas ba misu bolingi nzambe te malgré mingi kako yoka komba nzambe soki te mais boloba misu boloba ngo na mbembo mais tangu nzamba sali mutu na image na ye yoko nyoko la mutu nzamba sali te déjà ozo manquer nzambe respect tozo koba omoni sandali o ya gesso tala sandali o ya gesso ozo mona bien tala même nani ya certificat na ngobati na 4 ngana yeko sala tangu naza koloba ke non batu mususu boza na misu me bomona makambo te bozo lalisa bambongo kaka boye parce que omoni tant que yobi ko soigner relation te
ozanga babiloko ebele babiso oyo tozwa bambongo ya basali ya bagucci ya badose bagabane nazalaki na mosusu na nini oyo nazalaki na nini ezalaki marke oyo nini oui na kabela yango moto ezalaka marke oyo nini oyo cavale euta kuna kuku mama Rachel Mondele parce que eza na nzambe ntango apesa eza na badon ebele ezali eza na badon mosusu oyo oza na don kaka ya moto oza na chance ya bonne relation c'est un don parce que osolola même kosolola bien c'est un don bamisu bayeba kosolola te o balobaka no grâce parce que c'est pas donné à tout le monde mais ntango yo ozokota wana baréseaux sociaux ntango yo ozomona munga naza kolakisa bafoulard epuis nazoba bafoulard wana bapri wana kokasaki manikolo ntango alobi foulard o 5 € omoni manikolo azwa na 1 € jamais parce que naza moto naza visionnaire parce que ntango baportugais bazotonda na mosala abengi un portugais mosusu mpo bakoma ebele bazalaki moko bakomi 5 yo noir mosusu ozaka bozaka mibale parce que mpo tozala mpe biso banoir to avancer comme il faut eza te ke non ngai etake noir nazobanga yo noir koya kosede yo place ya mosala mingi banoir ebele bazala desi na bandeko na bango baluki mutu mosusu na mosala abengi ndeko na ye moto oyo abengisi ye moto akomi problème mpo na ye bozomona tala ndenge même magasin badegrife bato bafandaka na Suisse bamisusu bayebi na bango te yango naza koloba motu nyonso to oyo nazolakisa eza biloko eza na ndako mais na magasin wana eyaka mais yango nazoloba ke non nazalaki mpenza kokipe te koma ndenge nini misusu kobakisa encore na kati ya commerce na nga mais nakokipe parce que oyo bino mo boyebi ke mama Nicole nakosala nga bino baprix ya makasi te omoni ati oyo sandale ya Guess oyo ezali 170 €. Zomona oyo na franc suisse ezali 174 francs. Alors zomona sandale oyo ya Guess ozomona bien na carton nango ya na original. Alors nga siko ndenge eza boye sandale oyo nazwaki yango na 25 € kuna na dégriffé mais nalobi naza nango awa te na ndako oyo keno ezala ebele non naza nango te mais eza babiloko oyo na bamonaki yango kuna ebele pe par kozanga koyeba ifale nazwa yango ebele déjà avant mais eyaka donc biloko mosusu oyo nazolinga nalakisa nde namoni yango kuna mais yango mpenza eyaka me nakobanda tuko kokotisa yango pona keno ndeko na biso mosusu ya noir oyo amonani na ye na mbongo misusu tokoki koyokana soki alobi ke mama Nicole naza na besoin nango misusu ata zwa yango bacarton ebele ngai nakokende epuis ntango ozokende korevendre yango koteka yango kanisa africain s'il vous plaît ezoyeba ndeko nanga bolimbisi mwa moke ozomona ntango oza saki oyo mama na biso moko otindaki nga saki kuna ntango nake kuna saki oyo ya Guess oyo nazwaki na 40 kuna nake kuna esili eza te yango moni ntango naza koloba ke non biso banoir tolalaka na makambo ebele même mama moko alobi na ngai ya africain alobi mama Nicole natonga eloko na Afrique mpona babiloko ya ba action oyo babiloko kaka ya boye moto azokotisela ngai nazalaki mayele ozomona tala eza lokwa neti oyo eutaki na 180 oyo sikoyo euti na combien parce que pona otala koma oui euti na 170 €. Après ozwi yango na 25 €. Sikoyo soki ota olati boye ata soki oteka mais okoteka mais okoganye kaka parce que ce sont des choses originales ezali vraiment très tendance et puis même na robe liputa eza kokende même na liputa na oyo eza kokende même na pantalon na yo eza kokende eza na babiloko mosusu ezali ke non yango mona baki ifo nalakisaka nazolakisa boye mpo nalakisa basi oyo bazwi audace ya kotekaka baizana na 10 € et puis mosusu oyo nga namonaki azwi lui juste afandisi yango na émission na ye na banini oyo nalakisaki ya l'huile wana ya nduta oyo nalobaki mpe ke non eza kosala multifonction bozwi yango bokomi koteka yango nzoka ngai zoba na bino bobi ke biso tokolekelo esprit problème ite bandeko naza lisusu na mosusu ya sika lisusu ya bien donc wana lokola bandeko na biso bopesi nga mayele problème eza te yango nalingaki sikoyo nakomi kobimisa boye soki nakomi kobimisa boye bozomona nabimisi boye ke non omoni yango talon ya Guess oyo
yango na prix nango ezalaki 200 €. Ozomona ngai yango nazwa yango na 30 €. Nalobi pe te ke no kuna ezali. Donc kuna na kokoma kokende soki nakuti yango lisusu. Donc natiki nde ya couleur ya argent eza kuna. Soki nakuti yango nakoya kosolola msu moto ozala intéressé nakosala prix na privé. Et puis prix wana malgré oyebi no maman Nicole aza na ye moto atielaka biso ba 10 ba 20 €, atielaka biso ba 5 € ezala yango exagéré te. Kuku maman fille de la joie mpona kotalisa bato ke no ndenge na komisiko na se déchiré penza ndenge nalakisa niveau ya kibomoto ya mutu mwindo pendant ke nga nazwa temps na ngai ya kolakisa bino na bomelaka bamaki na zemi. Mais ba maman mingi ba réagir pété ya kozala reconnaissante. À part wana lisusu na 8 ans ya koya kolakisa ba biloko lokwa ba lui juste loko ni bosali nga bo betinga mbeli na mukongo. Le loko lokwa izana yango na bisaki mama na nga moko esalaki epasi lui ma Nicole. Bana nga ba biki nga na bika na maki na yo pe posezo bonga il faut na bundela ona siliki. Nga bi mama tika sero asali video pona koteka lui juste na ba oya nduta. Na crème on a l'accès aza ye moko te. Na yoki il paraît na Paris ou en France ou en bakuza ebele ba bomba mi na bandako ba koma na kope ba izana mususu ateka izana 6 € na moko. Yozo imaginer de izana eza 12 €. Na Allemagne de izana eza 1 €. Donc ozo mona ça ne sert à rien bozo talanga pende boza bozo ma bilo bozo landa bozo raté. Na yango na bisi bomoni na la ngai na lobaka na sera avec preuve à l'appui. Na fille moko ya média sa émission. Na tekele ko bimoka Versace na lobango agangi munoko abi nazo lakisa passé ngani naza mwana moko na solaka bien omoni même omoni a été oyo ba saki oyo ba Gucci oyo na ba Dolce Gabbana na ba Cavalli ekota parce que loka ser wana semeki na ya mundele wana salaka na magasin wana mendrizo bozomona na ba certificat yango eza kutu te o msusu nini te non mais siko tuna nga saki onga na zwango na kombi apesa wango na 100 €. Na baki na lobati me fona yebisa bino. Siko zo imaginer so ba remettre po apesa nga même babiloko ebele. So nga na koki na ngati na bi mama nga na fatigué mena na masolo mo na ndako. Yo zo babiloko. Yo kasi no milie bato mangala yo te kasaki na 5. Jamais parce qu'ils ont ba certificat. Mais ye asala ka kuna mundele wana azwa ke on a solde mais na carte na bango lokwa baza na droit. Yango na so na fungola ba kope boye mo batu misu il faut mitwe sala il faut mona ka lobby il faut boye ba rappeler que no ba moi soit visionnaire il faut toza na moto parce que moi susu na soli ne bien susu na kokotsa ba masolo mais batu misu te yo zo kabino bo kanisa boleke l'esprit na ngana découvrir loko moko ya kitoko lisu ya poso mais na olobango te moni eza ba carton moni msute carton te gesiko parce que ta gueule, so na zoka on a 20 €, c'est 25 €. Oh ya 100 €. Mais ngo bateke oya o te mani ko na commander basket à rose ya gesso yo. Non, na lobi oya ngai. Mais le na bande ko négliger na nga magasin on a sens que na okende ka na zuba biloko na nga na kipe na nga to monete sandal oya gesso yo za kipe na ngo za combien 150 €. Alors na kipe na nga to mona na zoka on a 25 €. Kutu nazo ba fi moi si moko ya noir asala kakuna yebuta lela tango nazo kengo li colonisa akite ya sala pe na kesa epsa kingabi faut venir parce que na remarqué biso ba noir tozo ya 3 wate ye noir wana il faut na epti so aza muto mangala te aba to ba noir bikolo msusu asala na kesa bi ezana ba biloko ebele faut ya bi ngana regreta ku sandalo oya gesso na regreta kango eza numéro na ngate mais iza penza na moni batu bazwango ebele ba mindele ba yebi kope ba yebi comment ko sala bani ba faire parce que so nazota sa boye parce que comment yo tant koza noir o sala ndeko no noir mabe ezala kate ke ndeko no oyo zo mona zo tika bébé azozwa ta na ye o misusu bo te ma Nicole mo tu soka lo beteka na ya non tant que ngana teki te yo za na droite pona nini ngana ko teka ngote na zupeli juste na teki. Oh
bango sur la zone là na lobi te que non au passer en commande okoki na ba mani ko na passer pe commande parce que kuna eyaka nango nako kende pe boy na moni yango mais na ko mona pe ni ya guest mususu so pe na moni o ya nini nde na lakisa ki mususu wana batie pe bot wana lisusu ya 7 euros problème eza nango te nako ya lisusu kota koloba ke non pesa mbongo na yo na moni bo tokende malembe batu bayebi bifalo bokota na Zalando okoti na Zalando oluka nini chaussure ya bifalo beti marque yo bifalo omoni bifalo kuna na original kuna tu ba sandala bifalo na 5 euros sikoyo yonga na otegela yo bifalo na 5 euros te ozomona abiloko mususu ya boye okoki kosala affaire okoki pe ko batu mususu na ba pays mususu ba sandale ba sapatu pe ba surtout ya mibali na mona ba chaussure ya mibali kuna na mona mususu ya 10 euros na fandi na bimemonzi na mona penza oyo ezali nini Tommy oyo eza bucha Tommy efrige na zwa ngo na 7 euros oyo valeur nango combien 200 euros ata Suisse la poussania dans la bino 229 francs suisses donc tout ça ka ba 200 euros ngana zo ngo na 7 euros zomona yo kozana ndako noto za mwana 200 euros moko zo traîner poko ki pe ko tourner yango ozomona okoki mais sikoyo ba mineti ngabe nyapona kandala nga mutu service o te mani ko 200 euros yango ko sombela nga biloko to poster nga fona mona mutu na pe mériter nga ezate non yo ko utiliser nga yo osela ngelo côté na émission non nga ba te belé ba profiter ozomona ba sandales oyo marque italien la oyo la ta yango na makolo sandales oyo ya noir oyo ya kitoko la ta yango siko na makolo ezaneti eza oyo teni kuna ba na lobi bien dégreffé okuta na ba biloko nyonso oyo azana besoin ya eloko na ya commander osasi neti sandales oyo ya gesso eyaka kuna oyo nazwaki na 30 euros eza 200 euros zomona beti sandal na yo oyo na pantalon na robe na yo nyonso tu eza kokende moni kasa misu na lakisi ges babiloko ezali bamasolo ezali oyo keno okoki kokende na yo pe otourne pe mbongo biso to okoya na ba réseaux sociaux te mpona koperdaka batemps to obi keno na lekela nazoyiba fio mayele yo koyiba nga mayele te eza kwa net na biko yibinga na komaka livre yibinga livre mo yibinga mayele kokoma te ozomona bifalo oyo basket ya bifalo ezalaki 120 euros nga nazwa ngo na 20 euros bifalo mais sikoyo nauti komona lobi samedi sandale nango sikoyo eza sikoyo na badan oyo so moto alingi sikoyo akomande sandale nango donc yeba yango kobanga te nga na okende lobi lundi moni bifalo siko basali sandal nango ya été pour bifalo bato bolataka ba griffe il faut yeba bifalo griffe ya Dolce Gabbana te o te Versace te non mais sandal nango 20 euros natiki yango kuna donc sandal oyo ya nini ya bifalo ozomona bomoni beza ba biloko misusu tango namonaka mwasi moko ya mundele azozwa lipapo ya kitoko ya vrai cuiro penza amapapa lipapo ya ete oyo nga aza nango mpe na couleur ya pembe azwa yango ebele batiaka yango na 99 euros lipapo oyo oyo omona oyo ba vrai mindele penza omona penza ke non omona penza ke non alati penza bango balata ba biloko moko omona penza o penza ya qualité yo mpapa oyo penza atana ba 20 euros atanga so episinga pianga 40 euros to o récupérer na mbongo na yo obasimo bénéfice na kosomba po eya kitoko elengi na makolo mona tinalati robe nanga penza boye nalati pe robe nanga na lipapa na ngai na makolo ti pe robe nanga boye na ceinture na lipapa na ngai ya vrai cuiro mais après on a lipapa lisusu on a magasin na biso ba dégriffé soki batie yango 20 euros obeti surtout ekitaka lisusu na ba 10 euros soki malembe parce que ba misusu tango bozo oyibi ngai olobiki aye kolakisa biso iza ni oui juste mama Frida na moni bango kuna bazi oui juste bazi bakomande kutu na France basilisi bandeko na bango baza isusu na l'huile te po babanda koteka na ndako eloko nga na teki te yo pe na droit oteka ngo te
pourquoi bino faut boteka donc bino nde bolingi mbongo kasi moi ngana la sabino o eza ba mbongo parce que mutu soka komane bomoni ige eza na ba boot nango ya bot nango ya ige o ya moto wana ona basket ya ige basket ya ige ko original siko tunanga basket ezali combien basket ezali ba 180 € ya ige nanga na zongo na combien na zongo na 20 € dégriffé parce que you kasi ba basket wa ige soko za kisa ta ezala muto mangala balinga penya propriété bio beti yango penza ozu même susu na sac no boye misu ba sac ya mikio memi ige penza na jupe na jean na pantalon nyonso tezo kokenda ngo zomona koko memango pe misu na ba ata afrique te awa kaka ige omoni eza ba biloko misusu zomona bifalo o sandal nanga bifalo na zwa kuna nga na zwa na 5 € kuna yango yo ba couleur nyonso tu bifalo kota na zana ndo luka bifalo beta bifalo omona bifalo pe ba parce que ba misusu na nibaki ke non na zoko se déchirer penza na coucou mama chatou parce que on y passe misusu ba africaine bamona musika te bamona ba ferte yo bite omoni bilo wana boyibosu wana ote lui juste ba izana ya bilo papa ozomona kuku mama Maria Loati ozomona bango kuna eza dégriffé ba bilo ba marque o ba qualité omoni système de basket ezaleli basket yo pe susu 5 quelque onga na zona ngangu na 20 €. Système on dirait kanga makuda bite pona ba africain o ba lingaka penya ko lata ozomona yo sponsor ozu yango oteka ngo combien oyo ba bilo onyoso na kotika pe adresse nga na mona batu mo ba uta Paris ba kota nya magasin wana ete uta ko leko oyo uta ko leko na moni pe batu mo ba uti Paris oyo onde za kutu Zara dégriffé oyo Zara nga na zwango kutu 7 €. Oyo Zara sandala Zara dégriffé kuna bazala bango na ba bilo onyoso tu oyo sala pe faire na opina ndako oza pe koteka pe moni tala kutu oyo za na kutu da étiquette Tommy yango gaza na biso ba dégriffé mona couleur dégriffé so moni so nazo laksa bona laksa yo mtozo tala ngai yo africain mtozo tala ngai bino yo mtu muyibi oyo bino oyo so moni nga na yo laksa lui juste na yo laksa ba izana apa biloko boyibi wana bo tricher bo kotaka na ba faux profil pona kotala siko bozo suni parce que likolo na bino même façon musala na nga na changer naza na eloko moko na découvrir que onka ya 2 à 3 jours modèle pupolinga nini ekausi bouton wow parce que biloko nyonso tuli na lakisa koko simba yo ata juste wana ba misu na elongi ebongisa bango misu pe na elongi pe ezosala bango bien te neti mama na nga mo ba misu pe bimisi bango bambuma siko bambuma na ntango ezobima yo osa sikonde obongisa poso nde ozomona batu misusu bozo ya bozo nga naza na masolo moni nga na mboko na Suisse ko eza bato ebele ba misusu baza bayebi ba fi misusu bazoza ba poche nga ba remetanga numéro wana to bénéficier ba 4000 € ba misusu ba 2000 fi bo me voir même leki na ye azwa bourse akepe na bureau na moi sona kutu bakuta na fimo ba pesa mbongo sur place 800 € na ba centre ka ba aide fi kuta Nicolas za gentil ba biloko ba tu ba bombaka na kenda na place wana est-ce que ba pesa ba aide wana kuta pasteur moko ye ekozwa ba matela ba okitsa ngo na RDC mais afandi aloba te place wana ba etala mutu mwindu ndenga ona lobi na musala na bato bende bosala na bapoto omona baoluka mutu mwa portugais ozwa ndeko na ye biso bato ya mangala na koki kozwa ndeko na nga na mutema malamu tuko mpe na koboya na nga ndeko na nga omona pe ndenge eza wana ayeme abalukelinga omona ayebo abalukelinga yo ndeko nango balukelinga tala kutu lipapa na uta kozwela mwana ya ige bato balinga kolata bana bomba griffe tellement ezaki 50 €, alors batie yango na 5 € ya ige po ige wana ezana nini ya bot nango bazana na bina ba basket nango na ba sandal nango tellement nazolaki mwana lobi
mais eza numéro na été na tia ngoka wana fanda wana eza numéro nini moni ni papa na ngai ya Tommy nazo ngo na 5 € kuna ezalaki 80 €. Tala omwe ba biloko mususu tala même atolobe ote na sa ba biloko sinanga nazo na luka mwani ngata kutso na sale mission koyela ngate mani ko lakisa ngana lakisa mutu te ebi ko yato mani ko na pesa mbongo so na usombela mutu te ngai nde soko komande obi net ngana so na sobi papo po na minute oyo nanu net ba moyo ezo ya boye ba otia ba collection ebele so ngana tia na sombi yango net eza nango na zoka yango na 5 € na ye boye na essence nanga na njoto nanga na opesa prier ba mo prier na opesa yo emission za nango pe likolote yeba kaka na opesa yo prier saki oyo ni na kendaki lobi esili ebongo saki oyo ya geso esila te saki oyo esila te ba fobla mutu batimbela makambo ngana zo na 40 €, geso euti na 180 so ça 50 ça 70 babilo moko abongo ozomona donc ezala babilo mususu ata o net Tommy oyo oui ezaki prix na ngwango ezali 120 €. Ngana zo na 20 €, 100 € babwaki moi déjà tendance eza na rose nango eza pe na rose nango donc ozomona ko bandeko na biso kana na nga mama bijou bwek so na yeko laksa ba africain mama bijou ozomona ige ya moto tolataka bot pona hiver mais ozomona siko ya basket nango très tendance 20 €. So na yeko laksa bandeko na biso ba noir ba misusu ko parce que po ba noir misusu ba mona ka musika te ba noir misusu omoni bifalo oyo omoni bifalo sandali nango penza ya ete ezali sandali na mona kango lobi na kendaki kuna oyo olinga sandali nango ya ete nga na ozwa lobi na nzamba bateli biso susu encore lundi na ke na ozwa numéro nyonso ya 40 numéro 40 ezali numéro nini 39 ezali tout sandali nango ya ete penza très tendance okita penza Afrique bo beti yango penza na dwi ata oyo penza ndenge ata na potoir yoko yo soko so ba biloko ebele yango bato boza na Suisse ato oza musika mama ya omoni lipamboli na yo mama tala robe ngo natie ceinture na tele omoni robe na yango eza robe batie nga dentelle mama na biso en tout cas to représenter kalaté tala robe atongi yango esopa na tina se atie nga ma fans moni yango na zo baba mama na biso oyo bifalo kota na zalando beta bifalo zomon obeti penza bifalo penza zela bifalo penza obeti penza ozomon oyo ba pima na biso euta eko réunion ba pima kuna ba basket ko elo pa mo kaka ba 20 €, 25 €, ozomon mais bande ko na biso ba tomangala so penya na komaki na niveau na laksa boy parce que esoleleli ya bato misusu ya mabe oyo meme nga na koteka ngo awa na poto awa atoza musika kuna olingi olata bien yeba yango émission oyo kolatisa yo bien soki olingi obénéficie oprofite po yo so par exemple nga nazwaka na 20 €, nga na bibongo pianga 30 €, yo oyo kolekela nga pesprit oketeka ngo mpe na ndenge wana misusu oyo te 60 €, eza ya yo eza yanga te ozomona mais nzambe atieli bino moto oyo aza na pasi ya bomama conscience aki bomama oza komona nzambe atieli bino moto wana mais bozo kobeta ye mbeli na mokongo ozomona beta na zalando bifalo beta moni yango combien bien bifalo nga nazwa ngo na 5 €. Pesa ba chaussure ya classe ba chaussure ya classe nga nazwa eza neti bonazon 15 3 salinga 15 €. Et puis bifalo e utaki na 100 €, oyo boy après eza kwa 4 na 20 €. Ozomona donc malembe 80 €, après 5 € combien 25 €. Na komi ko tata 50 € te. Alors 25 € oyo okoloba na moto déjà moko lo ozwi na 5 € ya bifalo. Ozomona même na se nango tala ba beti o pianga 25 €, o récupérer 5 € na yo mais o gagner kaka mais moto musu nde mona boy ayeli abi merci beaucoup maman ozomona ba talent oyo to ba marque ba italien ba kuna ba dégriffer kuna ozomona ba talent ozomona très tendance ozomona ba talent moni sandala guess
30 euros. Ozomona. Siko na ba carton na original so ba aux yeux yango. Yango na zolo ba ke no ba mama na biso o boka sa boza ko trichenga na sa su bobi ke to utiliser mayele na ye. Ete boza bomonde bomi kosi bino moko. Bomonde bomi tala. Omoni na opesa toujours ba prix. Monsieur te ba Nicole ko pesa ba prix tete, il faut da pesa bino ba prix. Na pesa bino ba prix, mais tant ba prix na pesa yo ya ko kas na magasin en place na zat. Ya ka na magasin en place na za. Pour mon pour l'action de l'eau, il faut dire à mon thème, il y a bon zambé, il faut la pesa bino ba prix. Pour le ba non, comment ndenge ni biso ba noir. Soki tozo bonga te za faute ya mutute. Et ça bateau bazana na ba bonne volonté ya ko faire avancer communauté comme il faut. Bozo ko sala bango passe. Même maman mon couteau, papa mon kalobi maman, aso solana mona mobali, abi maman, ndengo bota ki wane fallait ba maman penzo zo mona, mais jamais. Ba maman musu bozo ya bobite bozo ko profiter bite pona la kisi izana 1 euro, yoki oteke la mutu na 6 euros, na 10 euros na moko, na la kisi lui juste boye bo bandi ko bima. Bozo mona. Tala na la kisi bino preuve la puis et un carton guess original, ozomona prix bata Suisse bango, ba côte, maman nani bata Suisse. Na ki na guess musu, na la kisi bino, maman nani patience na maman Elena, 220 francs. 220 bango kuna eza dégriffé, ba kitsaka. Allez, ozomona sandala guess. Ozomona. Mais yo ndenge ozawana yo mo 20 euros, ngana ozomona, na ba ku 30 euros na. Si on a 30 euros, on a vu. Oh, mon appel de raison, il dit ah, maman, prie au teke la biso. Maman, oh, quand ça. Baby, l'eau, on a bandé au bêta, mon cara. La vie bon. L'eau, bino, bobi, kabino, bozo, ben, dans ma ile. Ce qu'on a côté à la macamus, na business, moussus. Net, ça n'a pas la guesse. Ce qu'on a besoin. Na aucun de kuna parce que on a la joie qu'un mois kala. Et mais ya kanango. Moni basket, toujours guesse, hein. Puis, n'a pas combien? 100 euros. Na zoaki yango na combien? Na ba 20 euros, entre 20 ou 25. Zomon. Yango. Isa teke te, azo ya la section doka ngwa bino ko ngwanju te. Na bete bino bisolo mutu na ngamo na internet ya na teke la robe avec sas. Na bete bino bisolo asaki ya Gucci. Po il faut ko yeba ko solola. Nga na solola très bien na ba tanti na solola très bien. Na bete bino bisolo mundelo yo. O ateka na magasin kuna na Mendris kuna na Suisse italien kuna. Iska ba griffe penya ba bibe ba lobi magasin wana eza place ba sala ka ba nini ba Versace eza tellement munene et puis on trouver ba marque na sozo mona même ina certificat et tout nga siko c'est wana tangu semeli na mundela pesa ka ba Gucci na ba Caval na ba biloko bela tekila nga na pesa iko nga pesa ka 100 euros yo Gucci ozo on a 100 euros moi ya o solo la Gucci na nga o esali 5 ans. Na zaiko na nini na Caval na kaba yango na kabela mutu saki ya Caval. Uzomona na mukili oyebi no te tozana ba internet ya faut oyebi la lobby ko sala ba business. Mais ngasko na sepelaka na ba africain o baza intégré. Et non na zotala ba africain yo pendant que munga na zolakisa ba biloko moko simple ba lui juste na go profiter na ngope na tiango na ba milangi na ngana mona basi musu ba noir bozo ya bo ke no bo bandi ko commander ngo bo silisi yango bandi ko teka yango bo lakisa ngake no. Bino ndi boza besoin bon. Non, botimba te. Omoni o Tomiko, nini ya Tomi. Puis na ngo combien 200 euros, ngana zo na 7 euros. Nini ya Tomi. Mon ya Tomi penza, ba marque. Ozomoni. Oh ni papa nini Tomi. Ngana zo na combien na 5 euros. Ezali combien 50 euros. Donc ba biloko ba esiko yo sur ba fungole yo ba cop. Tena otasa basi ya ba nu ya ba africain. Omoni te na la kisi bino te. Oyo pe oyo kututu. Bozotala. Kuna dila ba dégriffé. Omoni te na la kisi te ba sandala ya banini ya. Oyo pe ba bitu kuna eza tout ba marque nyo se trouver kuna. Obe la marque ba italien ka kitoko. Oyo. Omoni ba bifalo beta na Zalando. Beta Zalando ngana zo ngona 5 euros. Mais na oteka ngona 5 euros te na lobi na oteka na 5 euros te. Ngai soki mutu alingi ata ofandaka na Suisse mama yo moko ye motema nanga kina matela nga ba priorité trop exagéré beta na Zalando bifalo omo nga nazwango na 5 euros 5 euros ozomona soki na kei oyebisi nga ah mama tuka na lingi sandal moko lakisaki wana nga so na ke kuna na moni yango apres na ye toyokani na yo na tieli yo prix ozomona
Au moins, il y a basket à Ige. Natiki yango kuna kutu. Ya Ige mususu. Natiki yango. Et tout le monde basket. Ige déjà, boti nango nanu. Pour na hiver, ils ont cher. Ils sont là-bas 300, 400 euros. Et on a 30 euros. Mais ils sont pas sur ma pièce. C'est bien. Ils ont été carotés. Attends, on a 30 euros dans le na mutemo yanga elo bata mobali na ngal baki magi kolakisa bandeko na yo mais na ndimi na ngati ba prix otila bango ezaka ba prix mo ya cadeau mais oui même mutu azofungola bino makambo mais ba misubo bite boleke langa espite moni oh bifalo na basali sandal nango ete yango sandal nango soko zo kita penyo ke vacances mon Afrique penyo kiti ata basket yo beti yango penyo kiti M sous jipino à jean, M sous kilote moko boy, M sous pantalon na yo penza. Comme les garçons. Bongo ba basket ou a gueule sur coup na tira ki ngo couleur mususu. Bongo na ba carton na ngo ya ngoyo, original. Aïda maxola ba ngwanju te. Ozo mona ba Tommy. Mais dans tout ça africain. Et là on a ça constant dans magasin wana, na mona ndi mindele plus. Na mona ka de Camerounais moko po moni mandi africain ba sombaka ba yena saki penza moni parce que biso ba congolaise ba africain angolaise brazzavilloise moni bino na mona bino ba misusu bozana ba kidiba makambo belé ba polémique ya ba biloko ezanga tina na ba internet ça mais boyebi ko comprendre te ba tusu bazana ba idéologie moni ngana ti sero na eteo na yebika kotsela nga suba po apesa nga ba chemise ba vexa chemise na vexa sana modèle na teka na puyo na ndenge na nga so na pesa ki yo ni ko teka ngo cher na ba Ralph tout eutaka na magasin parce que tant baza na ba solde bango siko basala ba collection mususu au moins na ba biloko ane so faut ba vider mais le monde des autres travailler avec la confiance considération. Ngai na lobi bien ba secret na ngao na lakisa ba biloko ba mafuta o ba conseil pour na poste e ko pesa ba sur jamais na ba YouTube na komika mutu boy lukanga na za wa ko na yebi na découvrir lo moko pour na bouton so bouton bibi o penyo belé so ko pakoli ka crème wana lobi na tongo lobi ki ma Nicole na pakoli cortisol lo toni mais na lakisa mo bisu so até parce que je suis pas valorisé. Même si valoriser pété, au fin du bois, on peut récompenser. Par contre, les bâtiments sous bateau donnent dans la cime. Et on m'a dit l'accès. Moi, je vais surtout dans la question. T'as la prix. Au moins, oh, attends, au sandal ou à Zara, oh. À 5 euros. Yo, quand ils ont sandal ou à toi, qui est en Afrique. Attends, on a poto. Au tel la mouton à 5 euros. Et. Attends, même, attends, les papos. Attends, les papos. Attends, même, nga guesso. Nga. Sandal à gesso. Nazo quand na 30 euros. Puis nango combien? 150 euros. Bon, yo teke la mouton à 30 euros. Mais na lobi teke nazo teke ngo aweza. Non, il faut. Oh, yo nga na zoa ki, mais ça babilo ko yo. Na bande ko négliger un peu ba faire. Na bande ba na ça na ba terminer. Total na ko mona ke. Bilo nazo la ki sa ba tusu bazo linga ba profiter bazo essayer ko valoriser ngate bazo ya ko sala ba vidéo ko luka. Voir même eloko na zala choqué na mona. Na tu mona moi si moko moi si wana si ser moko zo koma mani ko na ozwa lui juste wapi akomi zabo yaka to solola ndi na fasa message mais ko réveiller nga suko njoka batu mususu bozo ozwa mayele na nga boiti bo commander biloko après bo suki wana te bo yeli susu na ba Facebook na nga ko luka ba client quelque part ke batu mususu bana masomo donc aye suko luka sabi ke nga batu batala ka belé ako luka batu wana bambonga mabe bambonga masumu Mama Koti Mumbata abe na comprendre est-ce qu'on est comprendre ngabi donc atekela ki tantine watala lui dit c'est ça ma bête et à ma casse elongi basaka na ngote bomoni ba moyo esenga ba faute de tepabilité ngabo na ontia na ngabo po dalbaka à partir d'aujourd'hui na ko exposer longi nanga sans maquillage sous oui pourquoi pendant que na exposer longi nanga pe sans maquillage za pona
bato misu batala elongi mpo basoigne elongi na bango bien epuis ndenge eza na baconseil nazopesa basavon nazolakisa me naye komona bato yango bamisusu baolekelanga esprit bongo nde nami exposaka comme ça na intérêt nini nazoteka biloko na ngai na boyi te oyo aza na confiance aza na confiance azoluka bacliente ko mama Maria Lwati na page na ngako bandeko na biso botala ba affaire comment omoni tu t'imagines ce sont des choses eza bama ngana mona ba faux blanc ba bimaka na ba carte ba gese bagenda koteka ngo yo kanisi même sandal oyo eza basket na ngombe basali sur édition sandal nango yaya mais biloko ata oyo ya ba 5 € oyo yo kanisi koziongo ba pièce tala mwasi même mibali bongo ba sapata mibali kuna ya 20 € ko mona ngo kitoko oza tantine tala omoni biso to na Suisse nga na mona mwasi moko asala affaire na Londres ateka ba chaussures akenda nango na Londres ko modèle na moni so ba Jones Foster kuna ba chaussures mibali wana yaya oko sabe mbongo na potoir kaka na Afrique te na potoir so pozo ngo voyager na Afrique oye onduke ngo ke otekela ba député na ba biloko ba koko penja koko moi je suis pas ici na ba live nanga pour na ko faire perdre bino batano non ba misu boyebi ba live nanga aider bino et sungi bino bo profiter nango même avec la santé aussi bo profiter nango ce sont des lives où ils a vraiment ko bakisa na communauté implice et puis aussi ba faire mais eza ba biloko monsieur za ko na za vraiment mutu pour vraiment mutu opena na pese confiance na niveau ba net ba mi balete même maman nanga oya lakisanga ba foulard lelo omoni oyo d'antenne onde ba côte senga na lakisa ibino liputa ngwa d'antenne maman alakisanga parce que aza mutu ayebi pe nzambe aza gentil mutu nyonso tuta ko fungola kopa même bato bafana na Suisse bayebi na bango nini na mona bato so bafana na Suisse balobaka bele griffe bayebi na bango place oyo pété bayebi te na mona ga jour de deux Camerounaises babimi na basak bien ta bato mangala quand on parle de bato mangala tout le monde ba angolais ba Brazzavillois ba congolais ngabi ta bato mangala ba olala pongi tala eloko kotira mbongo lokwa ba sapato ya terre eza ya mibale eza ya basi mais soki moto olingi yango olandinga na privé ma Nicole omoni parce que kuna eyaka msusu ekoya boye semaine wu eyeka mpe basandali oyo omona mpe ndenge eza wana neti lobi ntango nakendaki lukuta mabe te nakutaki nde babandi kobuka oyo babukaki oyo babifalo oyo mais en tout cas na tali nanu prix nango te mpo ngai na ete outi oleka nazwaka ngo na 5 €. Nazwaka ngo na 5 €. Ozomona. Mais soki par exemple opesingaka numéro na yo, opesinga numéro na yo, ozomona. Et puis olekisi déjà mbongo na yo, to obi maman Nicole basket ya ige wana. Yango nde na lingi problème eza na kei na moni yango pe na zu na sombi. Donc ngana to négocier kaka. Obisinga ate mami na moni basket ya guest wana rose wana yango nde na lingi yango nde na bisa bino abike non eza nini 100 €, nga nazwaka na 25 €. Mais même basaki barivage fe basaki ya Gucci soki ye na ozangisa te mpona koinforme bandeko misusu ozomona bomoni bien na lakisi même certificat mais ondima teke saki oyo ya original mais nga nazwa yango na 100 €. Eza possible parce que eza kosolola mpona tekela pe ser wana. Donc la famille il faut que toi avancer tant ozomona un noir azoya obiko biso bomona na opesa ba prix maniko ba pesa ba prix boyete te nazo laver des cerveaux na yo ndeko. Oui na nga yo noir nga na kosala lo vantara ni po ba vantara biso to sala oyo ko oyo bona mutalati akeko sombe loko na ba biso ba griffe za biso za dégriffé bande onanga mibali bozawa bomona ba perpète ba comme les garçons kuna 15 €, 20 €. Omona pe monsieur zo kita na 7 €. Na mona tomi moko nga na ke kozwa tomi oyo na 20 € yanga et puis nango eza combien 120 €.
yanga papa zwaki ya se bandeko na ngamba oza na 100 euros okota kuna pele kozwa mais nana na ngome mongai mo isanda na bako bato babeti ngai te ngaba na mboko oyo na pesa ba numéro même pour l'état bazoka ba bloka ba l'état ba biso ba auzo misu 2000 euros aide ko côté monsieur azu 800 mais bato ba ndimanga te bandimanga te au moins pe boy bato monsieur azolobela mabe na sima mukongo na yo ezaka ndenge moko pe ba mambande ko mususu oyo lelo be mission na ngaba misu boyoka makama bambaki même jeune def côté na kati mafuta yo ko eloko ni écouter mutu ata kokomela mutu message tantine pour se bonganga nzamba pambolo merci ba misusu ba noir merci ba pesa ratin yango moni mundela bongisi mboka na ye na esprit ya ko valoriser son frère sa sœur mais bino bozana ngote yango moni tozozo ngasimati biso tozane ngai sandala zara oyo ngana zongo na 5 euros kuna zara taka kazara yanga na beti bazara yo beti bazara meto yebi net nga sandala gesso bozo mona bien carton nango 200 euros ngana zongo na 30 euros après na lati yango bien oui na bimi propre après yo noir ngana ke griffé monsieur bo mona ngana la sango bo kasake no bobi ye penza bilo na la question na ba preuve o mona mo carton o mona papier non yes na le changement de mentalité dit on avance avec ma mentalité ya propre là te que non oyo qui fait biso que yo mto somba bloka ba cher o somba kana yo na action des fois oyebi dégriffer. Coucou Évangile de Vita. Évangile de Vita. Voilà mon penya na kolas. Évangile. Yo faut koya ba koto yo. To beti penza kuna ozo penya ba John Foster wana ba chaussure wana. Ba koko wana penza. Ba Tommy wana donc ba comme les garçons na moni kuna. Hey. Ozo mon. Atoza mwana mobali oteka pesa kiko. Obengi ba tantine musu na oteka. Ngana kenda kuna kozwa ser na ngamo ko gesso yo. Ça que 40 euros. Na kutia ngote na il va être mobali na wasi ko kuta. Ba faux blande bango baza batute bango ba yebeli biso ba misusu boza yango na baki kenyo ba misusu ko tapenga silene il faut na laksa bino ba masolo po bino bomona ba izana bino bomona ba izana biso to mona ba izana te biso to mona penya nde ba masolo penza ko ba beni singa penya na Facebook na beti anga penya talon bo ta talon ndenge za ta ndenge za na pantola ji abeti anga penya o na lipuna ko ba liputa ni na lati bona beti anga penya sandala gesi boy ozomo ta penya na beti anga penya sandala na nga penya gesi boy ngawa bo misu bazana kaka bozo myo bozo mona ba izana biso to mona ba izana te biso to koza na ba 1000 euros o lati penya ozala ba biloko no ya valeur ebele pe ta moi oyo na Tommy soma ngata ya 100 euros 10 o eza ya bleu mususu ekota pe ba orange ezali bozo ba mususu ba style mama papa sio basali yango neti mo ba plume boy ya Tommy pas sali yango ngasi kuna nga ozwa wana ba plume te commerce mobimba te avec 100 euros maintenant ok nazana ngo ana ndako te pourquoi na bandaki kobeta kara na bandako kende kaka na zwi yanga moi pe na kei neti biso tozo ba mama bana bazo ke ba classe bongo zo ba basket kuna ba vente ba convexe yo yebi convexe ga neza misu ba 50 euros ba 70 euros convexe ba 15 euros ba Adidas 20 euros okosa osali ba na kavi no penza ozo tera na ndaku na yo mais na nyoso tutu na so na zo laksa ba motivation yo ba prière na zo pesa za ba prière lukuta te ngamo munda ki osomba ngo so na lobi ke eloko yo na elobi ke non bifalo na soma na 5 euros ndimelanga. Si on a somme on a 5 euros, pourquoi nous avons non a somme on a 5 euros? Pourquoi? Ils ont bon, on a cause pourquoi? Tout le monde peut lobby son acquis, on peut 10 euros, 4 on peut plus. Alors, nous avons surtout pour un changement de mentalité, pour nous avons surtout avancé. Namo kiliko, batumingi bakoma na bambongo, eza monde ba business ya ba faire. Yo oyo misusu ko fanda. Grâce à mission oyo ozo mona musika te ozo ba kopesa ba valeur te ozo ba kopesa ba bravo te yo pona lobi ke ayo relaxer do moko bo etika total non siko bandeko o aninga sala commande na yo pesa nga numéro na yo oyebi singa ke non ma Nicole moni loko moko relaxer sala be capture écran ko senga nga ba photo te pona mémoire plein ngai soki na ke kuna na zu yango
nakoya siko nasali yo prix kobanga na ote nakosali lo prix oyo eza raisonnable soki prix nanga napesi kodiscute te ote oya 5 euros so na bino 30 euros so na bino 20 euros okomi olobanga ote mani ko ozwa 10 euros fana nokende koluka bifalongo futa transport nokende koluka yo aussi kutu ya 80 ya ba 100 euros bayebi so ozwa pe ya 20 euros to pe ya 25 euros nga nango discute te. Alors natiri bino na kati parce que tokomi na suka. Et puis donc le problème est toujours tout ça vraiment on a vraiment qualité pour le changement de mentalité. Nga na tekaka bien sûr mais avec changement de mentalité. Voilà pourquoi moi na tekaka nga na sa ba fille te ba sala ba tekaka ba mafuta bazo sala ba discours à l'écouter parce que so muto abia l'action l'europé et bongisi posona yo alandi mbongo te donc muto ana za besoin na bobonga. C'est pas donné à tout le monde. Donc ba tu musu boye ko anarkenga problème est bomoni place boza bo mela soya boba ero mendeza si to tinda ki asombela biso pona asombela mutu te mena bisko na tourner ngo na business na moni ke ngani mnazolala me bino ba misuso bozo iba mayele nanga bozo boni ngabo avancer alors ngana avancer quand même na ba biloko nanga oyo po biloko ba valeur moi na feti boy ata na ndako mikolo ba saliza ata na anniversaire ndako ngana beti sandel nanga gesi boy penza na memi pesa ki nanga moninga moi spenya moninga penza na pemi pe bien alors ça basa na biso donc bosala soko bo oya lingi bosali commande donc nyoso to ezaka nango kuna mais so na kutani na oyo na biso ke na moni kuna na kangelo pe photo donc on va avancer comme ça bata Suisse donc mais bata libanda total pe par rapport à kilo eza charge na binonga été donc c'est un peu ça mais muta Suisse pourquoi pas fana na Suisse oyebi no pe ba quoi msusu au commander chaussures na yo ya guest au commander msusu oyima Nicole ça qui on a goûté un jour et koya tianga na temps pour me ça te donc ça elle peut prier bien. Merci beaucoup vous allez bien ningi bino mingi tokutani prochainement bonne soirée na bandi ko na biso YouTube bye bye merci beaucoup.